365 jours Info TV, chaîne moko ya kitoko. Oyo vraiment nazali ko senga la bino nyonso bozwi libako ya kolanda biso bo s'abonner massivement na 365 jours Info TV bokozala de suite. Mokolo ya lelo nazali ngai mokote vraiment to sali descente awa na église et puis nazana simalanga bozo mona nazana chorale église pandiste bangonde mtwaza ba invité na biso ya lelo bote papa Mote maman boy. Lelo to sali descente na religion na bino pandiste o to sala débat moko boye ba te belé balandaka biso et puis ba message yaka vraiment tellement belé koyeba nini o bino bozala kai pourquoi bozala bopona boye donc to yoka to ko so na yo vraiment tout au long ya émission oyo ba te balandi bangi yeba lelo na simalanga na moni a ozara yo moko mais lelo o ozala chorale mobimba bon balingi bayeba objectif ya chorale biso tozali bandeko ya religion padiste oyo ya religion padiste direction générale oyo direction na biso ezwami na 3e rue numéro 124 bar 384 na quartier des Marais. Aujourd'hui babengaka ngo des bonhommes na commune ya Matete. Nakanisi na kati ya lingomba na biso ezali bien organisé. Tozali na ba branche spécialisée au moins 50. Plus ou moins 50 branches spécialisées. Okay. Parmi les branches Oyo, tous la branche moko Oyo, eza combo ya chorale padiste en sigle compact. Eza branche spécialisée mobimba chorale eza chorale mère. Yaoundé et dirige à chorale nationale, sectionnaire, il y a ba district et ainsi de suite. Donc les londe tozawa malgré tout parmi biso tozape na bana batangaka classe de jezongi o batangaka ba classe bande ko soupe bazana ba misala ba permettre ba monter tozana ba monter au moment où nous parlons certains bazali sous na Congo central vi ba milulu tozana ngo bake ko sala ba misala musu kuna ya construction ya wana oyo nambu tomonani yango nde toye kokutana bino pe mokolo. Merci beaucoup. Nazo profiter de l'occasion de signaler bataille balandi à émission le Mbo ya Sika. Lelo religion pandiste vous totalisé combien? Religion pandiste tozali ndeko kende ko fêter centenaire ya papa Kimbangu pe trentenaire ya voyage spirituel ya papa Mpadi o aza second sauveur na biso africain. Obi kombo wana ti papa Mpadi buka makengo tsuka. Comment vous salaka na émission papa bossé kota? Ah wana aza chef spirituel na biso, les gardiens de l'enfant padiste o aza na kombo ya éminence Lolendo Bosekota qui te dit qu'en pas de fils, les gardiens de l'enfant padiste, ambassadeur de la paix à travers le monde. Papa ambassadeur de la paix, papa Bosekota, mbote bisika ozami na ebiete, ozali bosso ya télévision, ozolanda émission et puis on s'abonne pe na chaîne na biso YouTube 365 jours Info TV. Merci beaucoup. Prochainement toroyamba pe yo na émission pour vraiment ekosala bien makasi. Bato yeba parce que avant na repesa bino boyemba. Faut boyemba, en tout cas bato va découvrir bino boyemba ndenge ndili. Ba demito ezate. Et puis bato yeba rôle no ezayo zanali na chorale. Bon, ngai na chorale nazali dirigeant principal. DG. Oui. OK. Nazali dirigeant principal na kati ya chorale padiste. OK. Merci beaucoup. Mais il faut boyeba que moi to le bisabatu surtout bazana simate. Torozwa na complicité na à la bamba torozwa mutu moko a intervenir a ebisa biso parce que balobi yango même na bino bondimaka yango te mais bata mokili balobi ke côté ya pe kosakola ekotikala awa mais le yembo ekomata te likodo na tokole ba lisusu boza ba ange parce que likolo kuna na lona place biso soto ke okuta na soki ozalaki mutu ya nzambe ya solo to okuta na lona so po banda ekokosa tota la bango kala lufele bona lola kuna za ralo yembo na yembo vraiment na profiter de l'occasion na benga secrétaire ya chorale aroya awa a intervenir a pesa biso ndongo le big parce que chorale ça parmi ba branche eza na kati ya religion na bino na kati ya chorale faut expliquer biso eloko nini ko sala et à part ya chorale na bino na kati ya religion la bino ezalaka parce que tout le monde ba chorale ezalaka mususu mona ndongo yoza DG boy déjà silisi ba choriste tout mona rando ona o ba so la raté
altoniste oyo na oyo basola te mpona DG donc lelo mpe todécouvrir par rapport ya intervention ya secrétaire ya Coral mbote bango bonisa te Coral na bino eza bien donc déjà apesa bino basuspension te oye retard boyo surtout sur akaneli yo bo lelo okota Coral te okota répétition te wana ezali misala ya badisciplinaire oyo bazali kati na Coral bango ndenge basalaka yango ye azali bongo dirigeant titulaire mpe azali bongo encadre biso mais ezali na babranche oyo ezali spécialisé kati na Coral donc il faut apesa mpasi wana na mosala oyo moto asalaka yango. Merci beaucoup dans badisciplinaire ndenge tozala charge wana et puis ça arrive ezalaka bongo na bacoral nyonso batali bazolanda biso na bayeba opesi na ose présente kombo na yo ozali bien ke na sina anosaki oza secrétaire na kati ya Coral mais est-ce que toyeba apport bino ya Coral na kati ya religion na bino ose présente na nous oui ngai kombo na ngai ezali bongo Kifuta Bwaka Belbiche nazali bongo secrétaire adjointe katikati na Coral mpe lisusu lokola ndenge otoninga motuna Coral na biso ezali Coral moko monene oyo ezokoencadre bacoral nyonso oyo ezali katikati na ville de Kinshasa na biso oyo ezali na banation na district biso nde tozoencadre yango tozali vraiment na forme moko ya malamu parce que na kati ya Coral na biso d'abord toza mpenza na mokonzi oyo azokoencadre bajeune nyonso ya ville de Kinshasa d'abord ye azwaka temps ya kotambola na katikati na baselile nyonso tozali na yango mpona koencadre bana mpe lisusu na Coral na biso ezali na journée moko tosala mpona bamateya na biso oyo etali bana mpe lisusu abengi donc Coral na biso ezosangisa bana ya bakorali pardon ya basection nyonso to mpe baselile nyonso tozali na yango ekozwa lokola tozali na 10 cellules oyo tozali na yango na ville de Kinshasa ezozwaka ndambu ya bakorali oyo nyonso tozali nango na ville de Kinshasa voilà yango wana ezosangisa Coral mère yango ezoyisa Coral mère monene. Merci beaucoup na intervention na yo tozongi lisusu yo mais avant que to banda babombi na biso na bombelaki yo tokosenga na Coral parce que ezali émission eza comme nango loyembo ya sika lelo oyo eza uzuto ala mama tina biso na région kuna lelo te lelo live lelo sikoboyoka bavoix wana live lelo oyo bakoyembela biso tokosenga nzembo ya allons pécher. C'est parti à la bas mais plus tôt juste après. Allons prêcher dans les nations d'Afrique. Il n'y a qu'un seul Dieu au ciel. C'est Jéhovah, le Dieu d'Israël, qui règne dans les cieux. Allons prêcher dans les nations d'Afrique. Il n'y a qu'un seul Dieu au ciel. C'est Jéhovah, le Dieu d'Israël, qui règne dans le ciel. C'est les mensonges les plus formés, propagés par les missionnaires dans les royaumes du ciel.
Krishna, Buddha, Padiki Mangu, Mahomeleba, sauveur des quatre peuples, dans les royaumes des cieux, Jésus, Moïse, Krishna, Bouddha, Padiki Mangu, Mahomeleba, sauveur des quatre peuples. Merci tozongi sous vraiment beaucoup kolanda wana yo oki voix yo ko sara biso ngana yemba kangana yemba oki voix chia ba côté studio de live awa tozongi parce que ba message ezoya partout dans le monde anki ba yeba ndenge bino boza wana parce que ba biso ndenge ezo yeba ni bino bozali bana ya pasi boza ba descendant likanisi nini oyo bino oyo etinda bino bolanda ye oyo bomona ya mabe epai ya bato mosusu bino bomonaka ke bino bosamela nzambe ya bakoko. Merci mama na motuna na otuni ndenge nayebisi yo soki toke na départ komona ntango nzambe asali mokili parce que biso baafricain toza na trois façons ya koteya toteyaka na loyembo oyo ezali na ndenge ya culture bantu toteyaka na loyembo toteyaka na masese toteyaka mpe na malako nzambe akabula mokili na 4 peuples peuple asiatique peuple européen peuple africain peuple arabe apesa chaque peuple na ba religion nango na ba représentant na ba journée sacrée biso na ba africain toza na papa ki mamu na papa mpadi comme ba grande manifestation divine représentant na biso wamba wampulendo o babengi vidimukulu leza mungu nzapa nzakomba o azo représenter Dieu tout puissant wana na différents dialectes selon ba minoko ya batu ndenge ba pronosaka ba kombo wana mais na motuno tuni biso toza bakimbangiste authentique donc qui dit bakimbangiste authentique biso tosambelaka kimbango oyo ya premier sauveur ya peuple africain non pas du second sauveur biso toza bakimbangiste authentique mais il y a des kimbangistes chrétiens parce que biso doctrine biso eza l'empadisme toza bakimbangiste authentique parce que tosalelaka culture africaine mais le reste baza bakimbangiste chrétien parce que parce que la Bible ou tout battant la kuna eza plus na makambo ya kimbangu. Donc so total il y a différence ezali entre les bibliques boza ba kimbangiste ou ndongo le bien authentique na chrétien donc différence ezali pour bon passer la Bible. Oui biso toza na doctrine l'empadisme totangaka temo ki ya kwanza to bengi polele ya mokili la lumière du monde. Ezali livre sacré ya africain nyonso. Salema na epa na bino moko ba noir bien ba mindele. Non, livre sacré, ba sauveur tant bazalaka bango moko na baza ba livre sacré. Après départ na bango, ba makambo basala, be cri na bango oyo batika. Yango na be événement oyo eleka, yango nde ya ko constituaka livre sacré, ba mibeko batika, ba principe to ba programme plan d'action yango, ba oyo bayaka na sima mibiksi nde bayaka ko rassembler yango pona ko bimisa livre sacré ta Jésus. Jésus te muto asala ki Bible. Mais balobini Bible salamaki après ya ba makambo ba o ba monaki Jean o ya monaki pa Yesu Matthieu Marc Apocalypse moto na moto o monaki selon ye ba eko constituer ba sali Bible ce qu'on a dit na to likambo pe ewani uti pa na kambo différence ni ezalaka na bato bandilaka Jésus Christ na bino ndenge bozali ba descendant ya Simon Kimbangu. Merci maman pour na mutuna ndenge na lobi na chaque peuple bazali na ba sauveur na donc biso normalement biso ba africain bato basi o bandimina Jésus ba bunga nzela si pona nini biso ba africain toza na ba ancêtre toza na ba premier ancêtre na biso o baki ko bota po africain oyo lelo basalaka foyer spirituel bazonga ketanke ba sauveur bazaki mangu na pai na basiatique bazali na koko bandeli check na kao
tango basa voyage spirituel boti basiatique bazongi na likolo tango baye kozonga bazongaki mibikisi Krishna na Buddha et pas ya barabe uma dina fala de bazaya bakoko ebandeli baye kobota barabe basa voyage spirituel tango na mokolo koki bazongi Mahomet na le babe enfin et pas bandeko na biso ba européen mais Melek na Sedek bayaki kobota peuple européen tango basa voyage spirituel baye kozonga etant que mibali ba sauveur Melek azonga na kombo ya Moïse premier sauveur ya ba européen Sedek a kozonga na kombo ya Yesu second sauveur ya ba européen donc biso ba africain toza na religion na biso toza na culture na biso preuve que maman Rachel lelo yo za mama na nganga na za mwana jamais yo soko zo sokola na douche nga mwana na koko ya pa na biso ba africain ou bien za na piscine ngape mwana na kokota na piscine na yo mama to sola la culture na biso za bongo te okozwa bilaka le mabe mais chez ba oyo bazana ba culture mususu papa mama mwana piscine moko eza na normal donc si kana poto ngito ba po mona ke toza ko kabona nzamba kabola biso ndi na ba religion po mingi balobaka bampadiste ya balingaka mindele te gote non na échange culturel toza na problème te mais nzamba kabola biso kaka na religion preuve que la histoire totale l'Afrique est le berceau de l'humanité. Pourquoi justifier on a découvert les anciens os en Afrique? Oh, l'Afrique c'est un ancien continent. Ba bombe la biso ba secret oh mais biso ba africain toza ba premier être créé dans le monde. Oh nzambe asala ki yango moni même continent na biso etondi na nyonso par rapport à ba continent mususu. Mais na religion batu baza na religion na bango, ba baza na islam, ba européen baza na judaïsme. Aujourd'hui, christianisme par l'imposition de la papauté romaine, arabe, chinois, asiatique, bouddhisme, la religion padis, c'est les 4 grandes religions du monde. Merci beaucoup, tu après c'est vraiment historique. Ce qu'on y a baraté au découvrir un modèle donc tozali na biso bande komelo ko ekabola biso zali juste la religion a expliquer on a bozindo surtout yo ozwa ki vraiment tenter o ye ba répéter ko benga bango ba église des noirs ba benga mino ba traiter ko dem so bandoke bon eloko na bongisa iso maman Rachel comme église des noirs en Afrique ezaki kombo ya biso to bandaki na mission des noirs parce que oui nazo ya maman ba second sauveur na batata basala ki stratégie pour na autorisation par ba colon yango ba portaki kombo ya mission des noirs église des noirs église en soi signifie corps de Jésus mais le ko la biso to église était sengela ki les jours à venir te porter kombo na biso pour na ko tromper vigilance à ba colon yango mo te porter comme église des noirs en Afrique mais depuis le 16 novembre le 15 novembre 2016 comme église des noirs wana tolongola yango tozwa arrêté oyo ya ko réhabiliter comme na biso ya religion padiste totikala sur église des noirs te d'ailleurs ba document pe kota bato basalelaka licence na biso ya les églises des noirs biso soko talitala ba mama to baza ba jeune baza ba bilongi kitoko mutu aza mandefu ebela azate mutu amelaka diamba wa azate mutu apasolaka bible azate contrairement azate mama tala bango ozomona bilongi na bango ndenge ezali mutu azate na basine wana azate biso tozala ba raciste te tozalaka te tozaka bakongo te bakongo baza baluba baza baswahili baza moluba c'est la papa papa mukendi bon peuple Eli il y a continent d'Afrique baza ba Congo. Okay. Donc papa Kimbango papa Mpadi baza ba sauveur africain mais ba bimeli plus na ba Congo. De même ce côté na ba arabe toza pena plus dominé parce que religieux à travers le monde. Na France toza représenté, na Amérique, na Londres, na Belgique, même ce côté na bangala awa. Okoyoka kuna bangwali. Mama Tina vraiment totinde le lien au na YouTube.
mwana na yo Meshaki azali parmi batu na équipe technique aza pe a na biso awa na Canada pe ezali mama Tina na Canada. Vraiment maman toza na bandeko baza lingomba na biso eza na Centrafrique, Brazzaville, Angola, ba pays ebele Afrique ainsi que ndenge na tangi ba pays ya Liban. Tokozongela yo tokosenga lisusu na chorale c'est la nzembo oyo babengi na ngai na bunga kinzela na bunga kinzela tozonga juste après parce que to profiter pe to sola likambo ya organisation boza nango bientôt là bozo voyager pona milieu oyo elingela. C'est parti. Ngai na bunga kinzela kala Baba si
ya milikisi kanisa pasi bamonelio na mokili ya filika ndeko ya Afrika yo kaka mongongo ya tapali oyo eja likobeta na mapanda ya nzela ndeko ya Afrika yo kaka mongongo ya tapali oyo eja likobeta na mapanda ya nzela kolo wamba olikolo ayokaki pasi na mokili bato ya Afrika babungi yose na mangomba ya bapaya atindaki kati na mokili kimbangu mobiki siya Afrika kanisa pasi amonelio na mokili ya filika kolo wamba olikolo ayokaki pasi na mokili bato ya Afrika babungi yose na mangomba ya bapaya atindaki kati na mokili tapali mobate liya filika kanisa pasi amonelio na mokili ya filika ndeko ya Afrika yo kaka mongongo ya tapali oyo eja likobeta na mapanda ya nzela ndeko ya Afrika yo kaka mongongo ya tapali oyo eja likobeta na mapanda ya nzela vraiment toti kolanda wana nzembo oti koyemba na bungaki nzela pourquoi na bungaki nzela bon na nzembo tozotalisa ndenge nauti koloba
ngai africain nabungaki nzela kala mpona kosalela satana nalandaki banzambe ya bapaya me nzambe na biso lokola alingi biso atindelaki biso papa kimbangu oui mama journaliste yango na kati na conclusion nzembo eza yango nzambe atindaki biso papa kimbangu na papa mpadi mpona ete baya kolakisa biso nzela yango mpe na koprofite na occasion na koya oyo bayaki kolakisa biso nzela esalaki déjà à partir ya le 18 mars 1921 kuna na nkamba papa kimbangu azalaki na musala oyo abandaki kosala na Kinshasa abaosala na Huilerie du Congo belge HB oyo eza kaka juste awa esika ekoma ministère ya affaires foncières affaires ya mine ministère ya mine donc Huilerie du Congo belge ezaka na Huilerie yana baba bengo PLZ na kala donc wana nde papa kimbangu asalaki tango azongaki na nkamba esika na le 18 mars 1921 abandaki nde musala na ye ministère na ye donc obanda le 18 mars 1921 kino le 18 mars 2021 oyo totalisé 100 ans yango oyo tokokende ko fêter yango à 80 km à Kinshasa awa na Songantela entre lui là na Sonabata na route nationale numéro 1 donc na Prince wana kaka tozali wana même pe événement vraiment molulu oyo ndenge tozoloba esika nyonso lingombe ezali représenter bakozala tozana na conférence moko internationale des représentants et albandataires oyo ekosangisa bakambi nyonso bakambaka lingomba mpona kozwa badisposition ya sika oyo tokokambela lingomba c'est par là pe kopermettre biso soki toclôturer conférence biso nyonso tokei bato balobi papa ingoyo boyi mondele molati elamba ya mondele elamba mondele asala mais mama nayebisi yo lelo mutu yango nayebisi yo te mama nalobi nini mama est-ce que yo kokoyeba lelo premier liste eza africain mutu acréé yango africain mutu acréé liste ya liboso mais soki nga naza esclave na yo mama Rachel tango nga nasali elise bakotya kombo na nga te bakotya kombo na nga te nazokoarrive bakotya kombo na nga te bakotya kombo na yo lelo bamatière ebele oyo bazosalela bilamba oyo eutaka kaka na Afrique nalobi nini na béchange culturel na bamakambo ti tosalaka na économie nini biso na bango toza na problème te mais tokabwana kaka na spiritualité biso mais j'arrive maman tozana histoire lelo ya esclavagisme africain oyo bakenda ba Amérique bakenda ba créer pe ba biloko ya grave mais ezalaki yo soko za esclave nanga soko créer ba kochango na kombo na te ba kochango na kombo na ngai parce que yo esclave nanga donc pour vous dire que tant bakoko na biso bazalaki babanya kosala bambeli babanya kosala banzungu donc tozana ba tout wana nyonso mais loko certains zanga biso kozanga kaka koreconnaître nzambe na biso na mibiksi na biso po soki lelo to yango nde ekolamusa mayele na biso to créer babiluka makasi zwa na kala nyonso wana tango le bongo soki lelo o tolo mabe pe makambo oyo ndenge lobi wana ezosimba te eza c'est parce que toujours reconnaître nzambe ya bakoko te mais na tango ya kala na pe papa Simon Kimbangu asalaka tango bakangaka ye wana ndenge lobi na tango ya kala bakoko na biso banda kopelisa bayebaka toyebaka alimete te alimete bayebaka yango te ezalaka juste ya mabanga ezalaki bongo ti mais nzambe wana azalaka mpo nini asukaka na série wana ntango oyo mpoka loka nde babungi nzela balandi nzambe ya bapaya yango esali ete mama Rachel le monde ezokende na modernisation monde ezokende na modernisation esengeli mpe s'adapter na baréalité actuelle parce que lelo tozosala émission nga na yo pour que bato baza na Canada baye ba message oyo faut caméra et permettre biso faut eloko be raison pour laquelle na biso to ignoraka bandeko na biso ba blanté to ignoraka bango te mais to kaboni kaka na spiritualité soki lelo ndeko na biso chinois aye awa to komitanga ko sambela to kolakise ke biso to kotala na est côté
porte céleste na biso ezali yo pe tala na ouest côté porte céleste na bino ezali donc biso to yambaka moto nyonso to ko guider tala religion na yo yango oyo to boya ka moto te to chola ka te na matia na biso pe to finga ka te ndenge to lobi a Jésus aza sauveur te to kata ka Bible te biso to lobi Jésus aza sauveur Moïse sauveur Christine Bouddha ba sauveur Mahomet le ba sauveur Kimbangu n'a pas ba sauveur on baza même peu d'égalité baza 8 ce qui lelo maman Rachel ngai nazo finga batata mininga est-ce que tata wana soki alobi likama mabe ekozwa biso te ekozwa biso tokoki kofinga te ndenge to respectaka Kimbangu na mpadi ndenge mpe to respectaka Moïse na Jésus ndenge mpe to respectaka Mahomet na lebab soko okozwa chance tokovoyage nosonga ntela okomona biso ava tosambela tobengaka banzambe barepresente ya banzambe basauveur baangelu ya chaque coin il y a 4 coins cardinaux to benga ka bango baya ko assister ndenge biso tozo sambela pona ko lakisa valeur pe respect na bango. OK, mais ça c'est une recul pour ça na bato na la biso ndenge olobi lelo ko ke ba mingi ba bungi biso surtout biso ba congolais to bungi nzela parce que to yambi nzambe ya bapaya assurance ni ezali na nzambe ya bakoko bien nzambe ya bandiste nzambe ya Kimbangu oyo ke lelo oyo muta ko ozala convaincu oko convaincre na message que non nzambe ba pobanda ko landa wana po tika yango tala nzambe la biso za boye moi message moko ko convaincre bato bazolanda biso. Merci maman na motuni otuni premièrement na koloba tant tolobaka nzamba bakoko eza koko aboti nga na yo te nzamba bakoko yebandeli nzala mpana na kitele kinam s'agissant na olobi balobaka un peuple sans culture c'est un peuple qui ne se fait pas respecter c'est un moribond. Donc, tout faut dans la culture. Non, pourquoi dans la culture, c'est là qu'on découvre bateau balata kandenganini, balia kandenganini, baloba kandenganini, plus loin, basam la kalolenge nini. Mais ce qui peuple, lelo, ozalina, culture, aux peuple moko aux la respecter. Donc, aux ans à koyeba, basauveur na biso. Tozali kokende ko adorer ba mususu yango somo ezo pesa passe na mokili na biso yango zomo na kufa ezo sila te ba malade ezo sila te mikolo na mikolo makile eza kotanga tozala ba richesse na tozo ko arriver te ndenge ni to ko développer ba makambo oyo parce que nguya spiritualité nde ezalaka support ya makambo nyonso nzwa ka ya ba chinois bango pe babungaka mais grâce à président na bango Mao Tse-tung tanga lobi to recourir une authenticité chinois moko ta ko bota libanda amema mwana awa na Chine ndenge tozabo ale biso tu photo sambela nzambe na biso ya Christine na Bouddha to sambela Christine zama Christine na Bouddha to sambela Izwara bazui ba radio ba européen ba sali ba panzi ba taille lelo Chine za parmi les grandes puissances du monde pourquoi ba reconnaîtra ki nzambe o esambela ki bakoko na bango preuve ane que soki ba yawa okomona ba sala ka misala na butu bakolinga te biso toyiba mayele na bango oyo wana donc na kanisi c'est un peu ça esengeli tozonga na authenticité tozonga sima peuple africain tomituna to uti wapi to komi wapi tozali kokende wapi message mo comme eso ba debi ke yo ngi yo lobake yeso akufela kande mindele akufela ka mukimo kupate biso yesu wi akufela ba européen biso papa mpadi ya musika te papa Kimbangu tanga bandi mosala a sécurisé 148 morts 17 892 malades na 6 mois 3 mois liberté 3 mois ko bomba bakanye batinde na prison papa mpadi awa kaka na Congo Brazzaville na ngambo na poste Boko na village Kingudi ba egorjaka e bakati ye kingo oyo bakati ye kingo na kingo oyo bakataki ye akufi donc mama bakati ye kingo oyo akufi ozomona bakati ye gorge longwe poso apambe tikale le 24 juin 1944 le 25 juin 1944 le 26 juin 1944 na tongo aye kosekwa bazui na pota na ye wana kaka makile ezotanga gouverneur général Pierre Kimansa sengi corps wana ya awa baye na papa mpadi awa na prison Ndolo 36 coups de fouet so babeti pia batangi moko mais mai na makile ezotanga sans pourtant kotonga et donc de son vivant ce que zotala za na cicatrice ko banda awa ti awa donc oeza ya kokende musika te
kuna epa bayuda Yesu akufaki asekwaki pana biso pe bafricain tozana oyo akufa asekwa ba témoin oculaire bazali na village Kingudi na poste Boko awa na Congo Brazzaville na le 24 juin 1940 na historique na est-ce que bato po wana yo na ngato botami na lote est-ce que bayimbo ka bangi ba koki koyeba banda ko reprocher na nini ti ba beta ba boma ebongo po asala ka nini ko reprocher ezaka ka lokola a réimplanter ki lingomba ya biso bafricain parce que ba kolomba bande ko lingate lingombo etelema papa kimbango ba mama ki pavita ba mama nzinga ba mama mafuta bazala 11 mama ngoti mama Bernice mama Balkis de Sabo yo kaka ba etufaka bango mais bango de ba lobelaka koya ba mibikisi o lelo bati ba kimpa vita wana yo kaka za alliance kimbango na mpadi ki signifie kimbango pas signifie mpadi mama wana kufi ba papa o ba ekoya pona koya ko libérer biso bazaki toujours ko étouffer ba kimbango na bika sali 6 mois 3 mois liberté 3 mois clandestinité bakange batinde na prison balingaki ta sala musala 18 ans après papa mpadi a telemi papa mpadi a telemi pona ko réimplanter lingomba oyo à partir ya madimba donc papa mpadi a qui après papa kimbango oui après 18 ans papa mpadi a ko telemi papa mpadi a telemi na tamu ke na ko telema na ko kanga e ba déportation ti ba ko tinde lisusu na prison ya Elizabethville na Lubumbashi esika o papa kimbango azalaki esika balalaki 5 ans 5 mois et 26 jours et si ka bakangaki makambo nyonso o etali mokili Afrique o ba raisonner ba résumaki na 3 mots matuta matubina matukanga o tolobaki o to check in en suspens na oyo to kangaki donc oyo nde mboka na biso Afrique mobimba ekotambola na matuta matubina matukanga yangwana oeza matukanga oui oeza ba clause libikisi bakangaki makambo 77 oyo etali ki bokonzi na biso ya mangomba ki bokonzi ya leta nyonso oyo ya biso ekangami katikati mesika wana. Merci beaucoup Dorosenga nzembo ya suki ezali bongo tozali kaka tozalaki na boumbu tozalaki na boumbu parce que ezali comme déjà on a vers la fin tozalaki na boumbu donc tozalaki na boumbu ya nini tozalaki na boumbu tonyokamaki mingi na bakonzi ya flama sika oyo tozongi na mokili na biso yango tozosenga na nzambe na biso asunga biso tokende na indépendance spirituelle pour que tosalela bango na ndenge oyo esengeli dans ce tolandi bio objectif ya chef spirituel na bino ezali to pe la bino la religion la bino ezali kosenga indépendance spirituelle. Bon, maman Rachel Ndetolobi, on ne peut jamais parler de l'indépendance politique sans pourtant parler de l'indépendance spirituelle. Les lois qui sont au Congo indépendant, c'est grâce à papa Mpadi Sala qui prière. En 1956, après ça, qu'on n'est pas fidèle, na lobby que pays n'a pas qui ça 3 ans to kozwa indépendant. Awa bateau basala qui prière wana awa na Kinshasa bazali. Basala on a 1958, d'où vient les émeutes du 4 janvier. Oyo mona ki basodo a mikuse babima ki oti lelo bato baye bakate secret ya ba 4 ne wana babima bauta wapi. C'est grâce à prière au papa Mpadi Salaki yango et puis ce qui déjà que mboka na biso ezwa dipanda. Parce que donc baba soda mikuse na bautaka na esprit, bautaka na ba Congo. Baza bautaki ba Congo te ce sont des soldats oyo bavandi na Lola oyo bakitaki anase pona koya kobunda bitu. OK. Merci beaucoup Coral. Bon, il me l'a vu c'est puis donc comme déjà on commence vers la fin Coral et Yembi et puis Tobeti du solo fait sa programme ndeni brokende na Obika 80 km na Kinshasa et puis nous on juste après. C'est parti pour la chorale. Bakonji afalama mokili na biso ekolowa mayaka osunga biso tozalaki
merci. Bon, tu peux l'en avoir dit, bon, c'est ici à la dernière sur l'émission Loyembo Yassika. Et c'est ici, JC Colodis na États-Unis. Et c'est ici, il y a Didier dans la France, na Paris. Et c'est ici, bientôt là, comme partenaire na biso, na Combo, il y a directeur général, il y a ISC, Augustin Mapapa. Donc, il y a vraiment papa ou azo sunga biso na ba conseil abisi na maman Rachel Kende Liboso vraiment nzambe à côté de biso maboko azala ki na mboka bapaya a oti kozongela biso awa directeur général ya ISC côté vraiment discipline na ISC Augustin Mapapa. Merci beaucoup papa pour ta conseil na yo na ebi ko s'abonner pe na 365 jours info TV pe ou na canal qui télévision vraiment mingi. Merci beaucoup à mon directeur général. C'est bon amour, bon c'est vraiment beau soutenir des jeunes, beau soutenir pour l'émission Oyo Loyembo Yassika. Merci beaucoup à mon pasteur, à votre prophète Bolia Bonois en mer, Azali père spirituel Nanga. Merci beaucoup aux Azali Namboka Yabapaya, la France et Longona Maman Lili Bolia. Partout aux Olanda Bisso, vraiment beau à la brancher, beau à l'émission Oyo, yo aux a besoin, aux a la sponsor ya émission Loyembo Yassika. Vous avez produit na yo ezala na sima na ngai numéro na ngai ya téléphone ezawana ata oza na mboka ba paya parce que émission oyo ezape na chaîne na YouTube yo oza na États-Unis oza na France oza partout oyo émission écoutez yo vraiment so oza besoin soutenir maman Rachel la porte est grandement ouverte na zawana na zozela bino okusala bien makasi tozonye yo pe sa programme parce que yo le but bientôt là, ils ont le mois de février. Ah ouais. Le mois de mars. Le mois de mars, ok. Pour ça, la dernière ligne, pour le mois. Ah ouais. Quand et puis beaucoup, vous avez besoin de chorale mère. Pour sélectionner sur votre réception, sur chanter sur la cellule de Bokeneka, où vous allez pour célébrer Midou. Merci maman, nous profiter pour nous DG ma papa wana za DG na biso. Oh papa Augustin. Ici na époque na ye. Aza DG ayaki ko bongisa DSC. Vraiment. Oyo to ya to moni a changer. Donc vraiment image ya DSC. Comptabilité. Oui, donc papa Augustin. Yangwana pour na programme na biso na koloba boye. Kokita na biso na mbanza songantela eza bongo le 21 mars, pardon le 20 mars, samedi le 20 mars, manifestation de koleka dimanche le 21 mars. Au niveau de la musique, biso toza ko se préparer na Congo central ba partition déjà kendaki ya banzembo o tokoyemba donc tokosangana ba o baza na Congo central ndambo ba ko uta Angola ndambo ba ko uta Brazza ndambo ba ko uta Poto biso nyonso nde tokosangana nde tokoyemba katikati mesika na ndenge ba groupe fétiste na biso za ko se préparer ba groupe musicaux za ko se préparer lolenge biso pe toza ko lekisa ba préparation na biso donc to répétera chaque mercredi na chaque samedi nde tozalaka na ba répétition na biso. Bon, ce que tu as dit, il y a beaucoup de s'adhérer à la chorale. Azana épée, la religion, bon, l'adhésion est libre. L'adhésion est libre à tout le monde. Pour nous, ce qu'il y a côté la chorale, na biso, dans le kamate, ce qu'on a retiré à la rampadiste. Merci beaucoup. Mais na kata chorale, na statut na biso, nous en avons comité directeur, tous en appelé na ba membres associés baza au bateau ya libanda, ba ya kapé na mo expertise na bango, ba ye ko sangisa pe na biso ensemble. Donc na police secrétaire de qui vous avez na président, vous avez na comité vraiment malgré tout le bien on te met la police a oui, tous en président, vice-présidente, secrétaire titulaire Azan Moussala adjointe yemoko maman na bateau atangi donc ndeka na biso bamsu bazana misala bamsu ba classe bamsu Congo central ya momoni o toza ndambo ya chorale. Ok, merci beaucoup. Donc comme déjà on commence vers la fin émission na biso ya mokoli ya lelo partout dans le monde hollandais biso to ya maki bongo chorale badiste donc merci beaucoup dans le monde hollandais ki biso to ya maki bongo chorale badiste. Vraiment, bolandi bandi mon abango ba yembi ba PCP programme na bango o ba lengeli milulu o kozala le 21 mars chorale oyo ezali chorale ya ba jeune ba maman pe bazali en tout cas respect mutuel ezali
soki otali bien na ndenge na evandeli na bango kaka osenti que ya du sérieux ici balingo biso en tout cas bapesi historique oyoki mpe secrétaire ya chorale vraiment oyo ezolakisaki makambo malamu ezali awa boyoki mpe historique oyo evanda na motu sans pourtant atala ata papier ngai mpe na bénéficier na yango nayebi ke na 1954 59, 56, papa mpoa de paix de prière, 59. Basoda mikuse babimaka wana bautaka lola donc nayo découvrir yango mpe vraiment nakosenga na bino bosabone massivement na 365 jours info tv. Merci na Congo Brazzaville bokotisi biso na bandako na bino. Merci na yo honorable Bruno Bakula, merci beaucoup na yo Olivier Elonga olandaka ngai mingi. Merci na bato nyonso balingi bazala basponsor ya émission de Yembo ya Sika ekozala mingi bien makasi. Merci na la bamba, merci beaucoup na yo Michel Payo azali bongo shooter na biso. Merci beaucoup na Yannick Mulengo, vraiment tokota imbala sima kimia kolonzambe mabota la bino.